Congo Yassica, 1.com, l'image parle d'elle-même. Congo Yassica, 1.com, information à source. Congo Yassica, 1.com, l'image parle d'elle-même. Congo Yassica, 1.com, respect. Mbote balandi nyonso ya www.kongoyasika1.com wabino molobeli Johnny ya impie l'homme à la taille de Jésus tozali en envers sika wapi batekaka diamant nyonso witaka Congo makila ya bana Congo makila ya mboka esika oyo bazo sopa po bazwa kabaya kotika ezali awa donc dernièrement tokutana kina Kengo ya Dondo azalaki awa ayaki pe roteka oya ye parti donc yango tokoti po awa penza moya okota ezalaka te ke oya o filmer boye ba olingate mais comme tozali presse congolaise donc bandimi batiki bisotoleki donc ba diamant nyonso ezotekama awa oyo bazali koboma konyokola bandeko na biso mboka na biso ezali kosufrir ezali ba diamant oyo wana nyonso bazoya bazoteka ezoleka na ba poche na bango donc tokutanaka na bandeko ebele lelo kuta ezalaki fete donc fete monene ezalaki awa bayambaki bato nyonso bayaka koteka diamant awa donc fete eleki bien bayambaki bango bameli babini musike ebeti donc ezalaki mpenza ambiance na makila ya bana ya mboka mais ezalaki mingi kaka bakonzi oyo tomoni awa donc moya kofilme tan wana ezalaki te bauti o permettre biso sikoyo ke Congo ya sika 1.com bokoki kosala interview donc yango oyo tozali awa mpona kolakisa bino ndenge nini diamant ya mboka Congo ezoya place nini etekamaka donc etekamaka awa toza nde tolobaki mpenza information na source information eza na source donc baoyo baolanda bakonzi oyo bayaka koteka bayebi mpenza ke l'homme à la taille de Jésus azali mpenza esika wapi etekamaka tubadelo okoki kozwa pe baplace oyo nyonso donc ekosala bien yango oyo momoni toye mpo tolakisa bino biso toza kaka te tobetaka masolo kilikili mbilinga mbilinga te tozoya kolakisaka bino mpe esika wapi diamant etekamaka donc toza na kati ya Anvers ezali ville oyo etekaka diamant na monde koleka mai na Belgique esika babimisaka diamant ezali te na Belgique esika balokotaka diamant eza te mais nyonso eutaka na mboka na biso donc lelo ezalaki feti ya monene tomoni kaka bakonzi ya mboka tomoni kaka barepresentant ya mboka ezalaki kaka bato ya gouvernement mais tomoni ata motu moko te soki ndenge nini donc makila ya mboka ezosopana esika makila ya mboka Congo ezotekama ezotikala yango oyo bomoni mpenza donc bozomona wana na nsima oyo babengaka yango mboka ya bayuda donc bango na bango nzambala kaka na ekoti ezala na moi ezala na malili kaka bongo donc ingénieur Tubadelo Gbagbo tozali awa na Dr Philippe Kisoto tobo sanité Dikondo Mbasi toza naye awa donc toye penza donc baleke baba po na masolo donc dada Kambaji esika yango makila mboka esopanaka eyaka kotikala yango milimo ya bana nyonso bazokufa na masasi na bitumba na bamabulu ya majimba po l'homme à la taille de Jésus pe na luka diamant na chikapa donc na vanda pe na chikapa na kota na mabulu mo babengaka majimba donc bokititi na se bokeluka badiamant wana nyonso etekamaka awa donc eza ville ya monene na monde oyo etekaka diamant donc badiamant nyonso eya ya minene ya mikie ya nini nyonso ndenge bozolanda wana donc ingénieur Tuba de Lugbugu azolakisa bino deja bamabanga nyonso ndenge ezali otekama donc ezali kaka wa donc eza likambo mpenza ya kokamwa te eza likambo kokamwa te yango ntango mfumu ya impie Leon azali koloba ke notion de la nation tolamuka ezali mpenza ifo tolamuka tala ndenge mabanga ya mboka eza kotekama tala mboka ezoprofite na rien awa bazotonga bazolia bazoya minene bazosala makamba minene mpona makila ya bana Congo.
Merci. Lisette Loando, donc bana Congo bofongola misu to la laté. Donc shopping et sili ya oteka ba diamant, shopping et sili, fête et sili ya ngoyo Congo ya sika 1.com to ye to la Xabino donc sacré munganga donc na Suède boyebika ka masolo ngo ya ngoyo. Donc ya ngo to lobi pona ko clôturer to l'axibino et si kama kila ya mboka ezo sopana donc Eric Kimpiobi yo yebikaka hein yo yebikaka toza ya mboka penza ya sika ba ba diamant we kwa ya kwa donc nenka to lobi Armand Centreville et à Liège bo fongo la penza misu to bo sanité hein Ika de Jong babi Ika de Jong Tokomi full option, moi sur full option. Donc Tokomi penza na suka Joe Mata Masikini. Donc tozalaki awa na shopping ya ba diamant to bo sanité Patrick Ponda ba réseau Pichu Masobo. Donc Pichu Masobo yo yebigara masolo ngwango yo soki biso to beti ngo te banani su ba olobela mboka soki to lobite banani boroye ba ndenge nini makambu nini ezo leka boroye bate yango penza to kitaki mais poto la Xabino ndenge diamant yuti kote kama fete ndenge salami kasi pona ko suki sa penza na lingina yebisa batu nyoso balandaka Congo ya sika 1.com merci na ndenge bozolanda biso po ba invité biso na musique awar na Afrique du Sud édition ya né oyo donc RTNC kete rage kete ba chaîne nyoso mboke kete wana to bandina na ba chaîne moko te kei donc to koti na ba site bino ba tobele la ro site a munene site a gaillard site a boe bokei te donc tant na loba mokonzi am te mama Talara Congo ya sika 1.com donc bébé ne bo benga ngo site amukie mais donc ba bengi sibiso na musique awar tozo kende donc ezo bandale 19 oyo toza la kuna donc musique awar ezali o to bando benga kora na Afrique du Sud ya on ba uti ko bengi sabiso donc c'est bon merci na ba onyo so ba zota la biso pe ba zo pe sabiso confiance toko zong c'est la bino kaka koyeba o biso to yebi musala nde musala biso to rozong c'est la bino merci na bosanité andez bwangombo na pesi pembote na Beatrice Chibala hein mami sayo yebi ka rolingi boye e ozala peka ka boye donc na bosanité Edo Muzamba, yo ebigara. Donc bambote belé na baonyo so balanda biso ba pesa biso confiance na bosanité na Biomoro Ricky na Afrique du Sud. Donc ebigara. Donc tokom penza na suka na pesi mbote na Teddy Boseko Mbela général Mayele Mutaleki Mayele bambote na bosa na raté ko remercier mutamemanga na poto Léon ya impie ya ba Léon omoni musala mbongo pesa ki na tiké mbongo sala ki marambutu na ya e boti penza musala pe esaleli mboya donc Tobo sanité Jili Makayabu et Dabambo te merci ingénieur Touba de lo Gogbu. Donc yango to lobi na olobarara et lo moko na suka mikolo ezara bukongo millénaire eza proverbe. Nzambe asala kambi si masala likayabu te. Soki mbisi akomara likayabu ezara na kanda ya pêcheur lukara ye aluki azuye te tanga azuye kanda na kati abiyo barolia boete. Aboaki na moi aboaki li emungwa donc merci na binonyo so bolandi biso donc to comme na suka a to zaki na envers pona ola Xabino comment diamant ya mboka Congo ezoteka mape bazo sepelela ngo basaleli ngo feti awa tandis que na mboka nzala ezali pasi ezali minyoko ezali bakonzi ba witi ko sepela awa siko bozo mo ndenge ba mindelo bazo leka bazo longola ba instrument ba biloko nyonso basalela yi musala donc merci na bino nyonso bo sentir vraiment que information na source digondo mbasi mokonzi amute mama de makasi